Triste nouvelle ce matin. On a appris que non, il y a eu la disparition de notre sœur, notre artiste, notre star. Il y a Solange Mindondo qui était à l'hôpital, car il y a lobby directement aujourd'hui à Tikipiso. Tous les comprendre était Nzambalinga sana bisoni. Nzambalinga te ya bisoni. Tous les copains de V Mundori. Tous les copains de Massa na biso ya Yolo, Komone Kimi. Maman ko Sibitima, Sœur Solange. Nzambalinga te ya bisoni ni ba comédien. So ngo kende okanga porte utika fongola. Na ora bien te na ora douleur na liboko donc comme c'est gravé. Oya. Ouais, liboko c'est gravé donc ba douleur wana comme grave. Mais c'est maman azaka na ndako na umiliti ba butu ya 21 heures hôpital pour non se sentir bien liboko donc. Na singa on a Tunisia ba ko masser TM sous choc beaucoup ya madobela la non au pénal douleur na oka côté dans liboko péné comme pénal le rôle on dirait ça la soutien AVC tout le donc moi début AVC mon boya makasi AVC exactement exact pénal AVC faire 4 temps surtout qui n'appelle moi ya mudalibanda bengai notre appel manqué ya mambi ya maman lidi na ba iner na benga bi maman lidi nini problème kuna ni hôtel le côté maman za na bien maman za bien 4h30 maman ayo benga ngai moko maman akufi na surtout qui na mbetu banda 4h na kene maman yemo tina yebo na zongi ndako te na brosser te na pendant tout ça les gens mingi te pour pas c'est non bozui oza kati na ngana nte vendredi to répéter na ye après si biso ba danse ya sika okuta sala ngona on penate après ba danse ya sika mais lobby na sur la mama ba site ce total mama ba site c'est 001 donc tous en number 1 mokonza bas ya ba 001 blague télé loi sur le biso makambia Victoria Télévision Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mamna ona ndenge nango donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo potozo ba news alelo a elbiso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen tous ensemble quoi total la Victoria TV ya bino sida bile la confirmer nana roboya donc biso tout s'abonner massivement na ndenga idéologie ba européen botondana pour bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là donc number 1 na bank tous ensemble sida bilele na ndenga ilusa Victoria certa amen Triste nouvelle ce matin. On a appris que non, il y a eu la disparition de notre sœur, notre artiste, notre star. Il y a Solange Mindondo. Pour moi, c'était une grande sœur. Lelo qui était à l'hôpital, car il y a lobby directement aujourd'hui à Tikibiso le matin. Alors, comme il a lieu, place matin, ils sont à l'autoï, donc vraiment, bien fan tout le Congo Victoria. Bonjour, bonsoir, partout au Landabiso. Donc, on a présentation, et ça, Jemima, gros bébé de la presse, au Boyebi, voilà. Donc, Tozawana, Nabana, Obabina, na Balé. L'autre fois, qui a l'émission Junior Wendo, qui a répété. En tout cas, j'ai vu Solange, Solange, et là, comment tu vas dire que c'est Azobela. Directement au Kaboye. Donc, bonjour à mon boss, JB Koumalou, le vrai pétrolier dans Kata Dallas. Au besoin, on a na droite. Donc, Van, c'est mon petit frère à moi, les qui n'a propre. Donc, 5e de sa famille, acteur na bango. Donc, ça fait très mal. Bonjour Strat. Bonjour. Boni. Ah, moi bien quand. Voilà donc Naoki Sangwa Matanga passe non ya Solange et puis passe parce que yobi na na balé naé. D'abord bilo mouvana na Solange. Est-ce que ça demande ko bela iloni ebomi evon parce que ba sangwa liwe ze belé msusukuna oli peka msusukuna makole bane ko vimba alors bilo bat bozala na ye akufeli ni. Bon
Les équipes ont maladie pour se sentir vraiment santé bien. Vous avez une répétition vendredi, de répéter bien, à répéter Kunabiso parce que vous avez une production mon corps, vous avez profité faire tout que bêta samedi. Tout si c'est répétition bien et ces informations non sont bien. Donc na butu d'être au Panzani a benga na butu que non vanito yaka boye na ndako. Na komi na ndako na butu ba yenga non chaque crédit benga bana nyonso esa bango ke production za annulé. C'est na tunye po ani habité la annulé ba mais tout cela so ba partout va ba na ipsi bango po ani les annulé. Et si nango pe na kei apesi nga mbongo ya chaque crédit na tieke na bengi mutu nyonso tout on a bamsu na benga été pour tous ba chef mi balé. Ngato na bengi misu na benga été mise a benga ki ba o tika neji a benga ba o batikala ki. Et na samedi na tongo a benga esusu. Vani toza pinanga na déplacer mais na tiki fongola yaka na ndaku nga na oka bien te na nga na déplacer. Na ya mama na wana tongo ya ti fongola na kuche kutaza te na zui fongola et pas batu ya flat wana place ya sala place ya fanda na zui fongola na koti na fandi na nga ya mo ebinga so ngo kende okanga porte otika fongola na oka bien te na oka douleur na liboko donc comme c'est gravé liboko oya oyo ouais liboko c'est gravé donc ba douleur wana comme grave. Ngase mama ngazaka na ndako na umeliti babutu ya 21h na longwe kobimaka na obima yepa ya afandi peka libanda place afa pour amatanda kumba mote afandi libanda asombi top omela ndafandi na bando ebisanga te ba production ebele donc na mois oya août na septembre production ebele photo préparer pa makasi mais mardi na répétition dans la té donc RTNC. Donc RTNC nous a été beaucoup avant pour que bana nyon surtout boy bandel beaucoup bango négligence côté fort na travail na répétition. Mais c'est ça va maman na yoki. Mais si ngatin so lobby oui moi avant ko me manga kumbana kenemo hôpital pour non se sentir pénal beaucoup dans moi. Mais si nga on a Tunisia ba ko ma CTM sous choc beaucoup ya ma double la ma. Non, au pénal douleur na yoka yangote. Dans liboko pénal comme pénal le rôle on dirait ça la souté. AVC toloba. Donc moi début AVC mon boya makasi. AVC exactement ils qui pénal AVC. Pour tant pénal expliquer nga pénal dans liboko pénal na ko konje ça souté. Ah c'était maman yoka na bien. À cette équipe ya. Merci OK. Lobby lundi de baya benga dans 16 mois benga abisinga bino chef pani bino soki mama beli bobenga batu misusu bobenga bangote mais c'était maman belate mama ça n'est bien belate message Josué za lokuta pour santé ne abeto kabwana kine na butu na tika ki belanete kati ce qu'on de batteur ayo confirmer nga na tongo a qui était maman depuis dans l'hôpital donc tinal baka ki RTNC wana akenda ki pété donc lobby lundi na pourquoi ne tomba écoutaki déjà qui est déjà akendaki déjà hôpital abandola na éviter so okuta na ende pona tambola rana jour moko kana zate na comprendre pété eloni comme don on yebate dans le long de batteur na biso partout va bengai va nous api mama kufi mama kufi nini babenga babeka ka bien te mais aki bongo te kufa o te mama kufi ne ba dipine baza koto baza dans hôpital kuna mama imbo natinde na ko se téléphone na ebi ku place na téléphone te donc je panique na ebi ku te na zana nani so nani donc tinde na yo koma na ndime te ke za solo na yo na komia wande na moni pena ke réellement mama zate donc voilà donc voilà eza témoignage ya Van a joué à abina na balé à maman Mindondo balé comme lango source intarissable donc boyebi Van et pas la biso na famille comme on est strato mais na théâtre comme on est Van voilà donc on a zappé na gauche na ngai moko pe abina na balé yekuto aza très émotionné ya le loko père de maman Solange Mindondo okolo bana nini parce que azaye pona yo maman le lobe so ba yeba na balé tout le monde la bloka to kanso do bina ba bloka belé zo bina le lobe ko père de maman Solange Mindondo un mot ya pasi penza ko zanga maman wana pendant to salele no mingi te pour pas biso bino non bozui oza kati na ngana nte pour vendredi to répéter na ye apesi biso ba danse ya sika
okuta sala ngona on penate apesi ba danse ya sika mais lobby na côté qui na WhatsApp vers 16h à 17h leki na ye Patrick o babenga pacho ya maître asa la WhatsApp ya maman akomi na groupe alobi ndenge za boye mama Mindondo aza na hôpital ya Saint Gabriel apika crise apikaki crise donc on ah nzambe asunga pena po atiki pena faut prier to bito prier pena mama na biso eleki mukete boye 18h lisusu na koti akomi lisusu to lungoli awa to ke na ye mama yemo problème ngoza nini nzoka mama a partir déjà hôpital là bana déjà ko sala AVC munorde bana ko meko tengama e komi ko beta papa ndeko na bango moko azawa azwi ni tonga fini akangi atele na minu apo minu kangama te ndiba kenene na mama yembo partir mama yembo wana bani ko traiter mais tu veux ko sentir kuna na mama yembo balobi nerf ne katanaki mai itangaka maleme bandaka kala la metangaka ndambu yebana katene mama ko kufa na 3h na ozwa message wana ba 4h poto bano sola na papa mama nani mama Lidi ozala ya na ya mama Mindondo bano benga nika poso kuna ndenge nini donc benga ba 0h abisa mama za bien mais balongoli biso ba peso da chambre. On lala vers 4 ans surtout qui n'appelle moi ya Libanda benga ngai nota we appel manqué ya maman Lidi na ba iner na benga bi oh maman Lidi nini problème kuna ni hôtel côté maman za na bien maman za bien 4h30 maman ayo benga ngai moko mama akufi na surtout qui na mbetu banda 4h na kene maman yemo tina yebo na zongi ndako te na brosser te na sukoli te na mwana na ko sala te na ebite po j'ai dit photo bina na ebembe bater na biso papa tingi akufela ki leki na photo bina j'ai dit asumi de nzambe na ngai pasi penza no le bakem souda mamba famille te ponere kata la mutu tangsaka mai e comme une sorcellerie te bo te to kosto lo baka famille na te liboso na biso mo photo ba no nzambe liboso po nzambe atika no ba na bongo te blo mususu tamsenge koma ya grave yango nzambe bite na longolaka mwana nga pa souffrir te le mususu pesa kanyo na nzambe to baka te ndoki aleki nzambe na makasi te mais pas sika na mutema voilà merci beaucoup donc dans un lieu à Matanga je crois que to ko ba programme nyon surtout ndeni ko se dérouler voilà merci Nabino donc to za wala to zo ka bato tout baza pour que ba mekampe ko le ba mo ba témoignage ndeni ni ya Solange Azala qui descend vivant voilà. Voilà, comme on avait déjà dit que Toza a à place Matanga, Ezali, maman Solange Mindondo, Atiki Biso, Lelo Natongo, l'hôpital la maman Emo, mais la moni Gingombe, le président, Aekole la Nande Konaye, tous au point de vue par rapport à Nango. Gingombe, bonjour. Bonjour maman. Condoléances. Le plus attristé, merci. Lelo Tomoni. Perte monene ya Solange Mindondo Atiki Biso to moni présence na yo un mot d'abord par rapport à moment où écouter les ya passé. En fait le mot est simple sans voir passer à Makassi. Maman Solange Mindondo, ce qui me fait très mal parce que au-delà que a un grand nom, une icône, un monument dans le domaine du théâtre et puis à danse. Mais ce qui me fait trop mal au cœur, c'est parce qu'elle est morte étant directrice artistique à Eco RDC Cinéma. Et pas puis Ngaza Cordon. Tout ça qui est dernière réunion, il y a restructuration et un site. Mercredi, la semaine passée. C'était d'abord Moussa Nel Bosso, il fallait analyser artistiquement le film. Il y a actrice Nabiso Mamissa Chama. Et voilà qu'aujourd'hui, elle est partie. C'est vrai que Bisso na écho, tout ça qui déjà m'a passé parce que déjà lobby. Tu apprenais déjà qu'il est gravement malade, qu'il est en urgence inconsciente. Et nous l'avons appris par son petit frère Patrick Ngolo Mingi
nous avait relaté le fait que déjà à partir de Batongo, avec au Kaliboko Passi, un bras droit, ils ont salé Passi, et puis après, avec au sala affaiblissement, mis un hôpital, il y a une église, il y a un hôpital. Après, il sentir que comme qui grave, ça qui apprendra qui signe AVC. Il semble que Samoko Moutou et Katanaki, et à côté de comment, puisque Nzambe a agir. Et Dieu a agi à sa manière, a rappelé la servante Naïe parce que c'est aussi une servante de Dieu. Nous avons rappelé, ça nous a fait très très mal, raison pour laquelle attendons les programmes. Et le programme va être sorti, mais c'est un programme qui est un peu globalisant, puisque Maman Mindondo n'appartenait pas qu'au Théâtre National. Avec quoi appartenir à la corporation belée artistique. Nous pensons qu'avec un consensus d'ensemble, le programme sera bien connu incessamment. Voilà. Donc, c'est comme si ils allaient voir mais pour n'a qu'à point artiste et comédien. Non, mais ça, ce sont des choses que les gens disent. C'est pas vrai. Je pense que hier, na kendaki na matanga misatu ya batu bakufi baza artiste. Donc dire que Bissoka Kufa, c'est faux parce que si tu vas au cimetière aujourd'hui, tu trouveras qu'on est en train d'enterrer les gens. Ce ne sont pas que les artistes qu'on enterre. Mais ce qui est vrai qu'un vent, Moko Yamabe et Salémique, de Bazo Kufa, de Zol l'artiste belé, mais ce n'est pas un raisonnement à mettre, à encourager. C'est un raisonnement qui semble être un peu aberrant, mais c'est une coïncidence qu'on a perdu les artistes. Mais mais ce que y a Solange avec na ANTPC avec na Pakosiko avec na tokanisa avec vraiment ming en fait Azaki est un membre qui a accepté toute bonne initiative, c'est-à-dire comme la liberté pouvait faire qu'on appartienne à beaucoup de structures. Donc elle pouvait aussi faire partie de la corporation. Mais je ne sais pas donner ma précision parce que je ne suis pas son manager, je ne l'étais pas. Mais tout ce que moi je peux dire qu'elle était directrice artistique. Il y a Eco RDC Cinéma et à Papa Jean Thibaut Chibobo. Voilà, merci beaucoup. Nous avons perdu un collègue très cher, un collègue admirable, apprécié de tout le monde, une conseillère de haut niveau. Voilà. Et moi, je ne peux que vous remercier. Merci. Vous pouvez dire par rapport à Bandeko Bazali Banamboka, Ndeni Bakole la paix Mindono, M-Sport aussi n'a pas sa contribution là-bas, on va s'ensemble un franc mot à la net. Moi, je ne sais pas, Eloni Nako Senga Bango, parce que Ezakola au Senga Moteloko Ebike Fasala. C'est vrai qu'il y aura un contact sûr, Oyekosa qui va envoyer ma contribution à Bango les plus vite que possible, les plus venus et les bienvenus. Mais dans l'État Nabiso, Nabatubaza Libanda, nous n'avons rien à leur demander, si ce n'est de faire preuve à ce qui était Maman Mindondo par rapport à Mbokaoui. Merci. Merci beaucoup, Gingombe. Voilà, on continue avec les interviews. Ensemble. Nabiso presse et puis na batnos tout ba ko compatir na passe ko le biso ya Solange Mindondo. Merci beaucoup. Voilà donc tout ça quand matanga tout moni de Panama, les Panama artistes comédiens les qui ajouté de Londres. Donc tout moni directement à Kinshasa, azo représenté José de Londres, de Panama, tout père de Yad Solange Mindondo. Encore une fois, lié bêtis sur n'importe nos artistes comédiens. Triste hein. Tous comprendre était nzamalinga sana bisonini. Nzamalinga te ya bisonini. Tu dis qu'on perd des vins mundori. Tu dis qu'on perd des masses na biso ya yolo comme on est kimi. Maman ko sibitima Serge Solange. Nzambo ngote ya biso nini ba comédien.
totika mosala yango mpo tokufa lisusu te eleki bino mingi bakisi kobwakela na bamaladi bajalousie yango liwe mpe ekoti kisi moko ezalaka kaka ye moko nzambe nde moto apesaka biso kisi wana ozomopona moni ser oyo akufi lelo ntango ye azosala théâtre ata mundueri oyo moni mundueri toki tokunda peut-être atala ye na tv eza ntsaka te théâtre de chez nous oyo eningisa kongo mobimba soki nzembo na bango kaka ebandi kaka nzembo yango ekimi ngai soki eyaki mbe nayembeli yo nayebisi yo na batata na bamama luka kaka mbongo okasenga mpe mpango nyonso okomi lokola fula matete yolo ngaba masina lipopo mboka soki nzembo wana ebandi kaka wa kala ena bato mosusu kutu ayebi te ser oyo soki matanga ya bacomédien fete ya bacomédien ye nde moto asalaka organisation mpo makambo tu eleka bien so tolali kaka boye tolamuki telefone mindondo akufi nayebi te soki yo ezolekelo te lokwa ndoto nga azalaki na bango na répétition naomona yango lokwa songe naondima te susi toki tosolola na delonde kaka sikoyo ye aza na Suisse nasi aparti ya lobi aokanga babagage mpo aoya bokini te aoyakini te yobi matanga tu bango kuna tellement ba 2 minutes ba ans ba la duchesse ba vela biso apo Firenze ba Molai ba Lipati ba sengo ba vela biso Janify lokola bango tu bazaka côté moko parce que ye falonga Suisse akita a région de bango ba organiser pe matanga na ndenge na bango na ninga bana poto po mindondo aza to ozo mpona ye pina aza to ata aza pina to tongo lobini te aza kolo to aza pina likolo na ebisi yo na video moko awa sermo ye azanika fan na biso Sylvie la grande dame au ngala lobaka Sylvie la grande dame azaka agité te passeport rouge so na l'action vidéo au mona azokene musala tango ayoki kaka sango azokene musala tina ndenga koti na boulot azolela kaka tina ndenge sikoyo aolela kaka bajina mianda ba servir tilano ba Jackie Manu mère double donc na minute information oyo monde entier za ko bouger mais ngana kosenga na batu tu boza libanda bino batu bolinga biso bata théâtre botika biso te bo soutenir biso bakostika bino te ba soutenir bino na numéro ya nani parce que ero nde komaka ANTPC bazo welela pakosika bazo welela to kanisa bazo welela erango yango bokoma wela bibembe bon ezala ngana weleli ezala yo weleli mais mitema na biso exige biso soki ngana beti yo matolo na okobeta disha motomete matolo ke vie to ana day venanga Ibrahim Kalima na États-Unis tozana day soki vie a solo lingai seki na eza mbongo ya matanga seki o ngana kuzwa ata na kulia mais soki na contribuer na matanga eza déjà c'est bon yango na lobi batika biso te basunga biso pour ki matanga oyo eleka na kimia donc aza asala pe trop na RTNC wana se RTNC mtezo kunda RTNC biso to tala ke biso nde ba comédien ozo mpona moni série bango ba sala théâtre na RTNC lelo ezalaki RTNC te ezalaki OZRT mais lelo komi RTNC ba ko chanza ngo pe kombo ozo mpona donc il y a un monde entier donc toluka matanga eleka na kimia ser abilité baroyebisa bino abelaki akota ko hospitalité mais abeli paralysé betemba yo ko démenti makamba no bazolo ni choc wana ezalaki choc akuyaki verso belé bonne verso batu ba yoka yoka te choc wana ezalaki choc ponga nazalaka na ye na sanskete nazalaka na fanda na ye mais nakutana na ye trop natalaka nga nazalaki na ye samedi ozomopona nazalaki na ye samedi aosomba bafantaisie na super lemba shoki wana akoyaki na agrisaki nde azwaki shoki na lipeka
yango te moto esaliki akufa ser apika crise lobi l'état bamemi na hôpital bakoma kuna boye bakoma kuna boye eza kana biso te boke mama emo bakoma na mama emo lelo so na ba 4h to 5h ser adaye parce que yebisanga paralysé za kabongo communique ndo sorcellerie te soki tolobi sorcellerie wana eza mama nzambe na famille na bango mais biso oyo toyebi eza kaka ke ser akufi osenga nini mpona kolelela bahonneur parce que asali ebele bino tu boza lelo botala ya Solange Mindondo na télévision abenganga na bafilme ne trop et puis de l'onde kuto moko azalaki yoka o dépend na kasi ser na wa tourner kende kaka soko amoni ya rotiayo na ye pe boye abenganga kaka de l'onde fils de l'onde fils ser obokisanga bondeni yo ebika ndenge alobaka na badouceur na ye wana tokuta ozali na matanga mare na bango biso kunde batokanga yakende cimetière te ozali na posaki cimetière biso te ser okende te daye biso te bino tu bokangama tozonga kota palais toya tofanda tobaya todama voilà, merci beaucoup. J'espère que le programme est bien. Le programme déjà ezali lelo na 14h place on est na Bosani. Bandolo ba sobe place mo les érudits sopende nini. Les érudits za na ngiringi. Na ngingi na yebi place na yebi na sosa. Na sosa lokwa na occupé pas kuma papi ya mère veut pour baza. Zawa. Ouais. Lokwa na occupé kuna na profiter na kota na place on a yebi place on eza na réunion. Réunion. Il y a celle-ci réunion. Vieux Masumu, c'est bon ou non? Et bon, il y a des gens qui ont un TPC pour y aller comment? Pour vous, Masumu, ce qu'on m'attend à Ouelim Bamorazion. Et bon, ce qu'on peut construire, qu'on a tout gagné, ça va bien ça. Et bon, il y a 5 minutes avec. Il y a un TPC. Oui. Il y a Zarakuna. Il y a un moment où m'attend, ça l'a mis vite fait. Toye ba pour na minute on est à faut ba longolé na mama emo. Akene cinquantenaire. Parce que photo linga kindoki. Tout ça moi MP ba longolé ekuna. Et un peu bino ba comédie mboko tsa ou bien gouvernement yoka na ebisa eza la gouvernement na minute oyo mutakufi siko to rokota lettre gouvernement obimisa mbongo ba makote c'est que biso moko ba oya ye ya famille ba ndeko na ye vous comprenez monde to mona ni boy ngana sala ta ba 4 mois 5 mois na mona mère na biso te mais ngana oto monani comme si lobby to monana donc ngane ndeko na yo ndenge sera za ndeko na nga. Alors, merci beaucoup. Je crois que tous les Solange Mindondo, tous les parce que biso presse en ligne, tous les toujours si na bino pena en tout cas, na ebi que vous tous les biso ba comédien mais to kuma ba journaliste, botika bisoté. Ba kolo ba site, ceux qui événements zali en tout cas, botika bisoté bozara na biso pour bozo rappeler d'informations. Merci. OK. Voilà, merci beaucoup. On continue. To tambola na biso. To yesiko boye babia Solange Mindondo azalaki ser ya baleke belé. Non seulement il y a famille na ye, mais il y a ba na quartier, ba tout ba ndeko lela ye. Yango to bité po ndeko tuna ba na quartier parce que pas nous bazo kaka ba artiste comédien tin, azalaki pe ya ba na quartier. Il faut qu'on doit ko ba point de vue ya ba leki nendeli bazo lela ndeko na bango ko perdre le lobo ya bonjour. Bonjour. Mes condoléances. Merci beaucoup. Liwe kweli bino na quartier Solange Mindondo akufi. Pona la zaki no ndeni comportement na bana ko vende na bino tout mona lelo so muta comme star. Moi asola na quartier te amona ki yaza likolo top. Parce que yaza ki ndeni na bino. Ouais, wana za dans na obingi lwa mama. Pour mwana nae bingi tantine. Vous devez ce qu'on a master ya mwana nae wana. Donc ils avaient surtout keshi soit pisi mwana mbongo. Angata kindo atika mwana nae azanga popesa ngati. Ya bozwa bokabula so apesi mwana azwa pa opesanga azala ser moi bien mais moi vivant na biso normal so ayebwe donc faut sepela biso nyonso mais ndeni zwa mom kibomela mais ngalinga bomela masanga ta mais kufala nango te ngalinga bo praye mais to praye na biso donc mais moi bien Boubano moni avec na maladie mongo boy bané ko déranger pour le temps soit kufi ba makambe ke belé sport comme peka bo SP mon pe bimi wana
Est-ce que nous bébé qui est Solange qui vraiment la malade nous va déranger? Ti malade déranger te mais ndenge mwana na kama na ngai bise ngai qui a Paris s'occuper Paul abanoko le di Paris qui est Paul banini mais masa na ngana singa kete akine pa kutana naye ndé vendredi tâche mo bisala ki na loboko boy ndi tâche sala na loboko l'accès grande sœur na ka ya tala ndingi tâche sala na loboko boy écoute c'était bakini une église que tu n'as pu va prayer peu normal samedi peu normal dimanche a bien masa na ngana côté na parler à cause de quelque chose dimanche ngo OK toki na masa kina na masa toki pe biso to yebelote OK ti ba oli kanina kara ki hôpital ba mona na bango biso mais ba boyo yebisa biso toki na biso pe parler ato vandi boy to kende ba 6h30 biso to yebega soit ala muki reta ça comme 7h30 to vanda to zele liboso à porte kuza to zela na pe rien rien tout le monde a grande sœur nae ayo ya na paliana o te muninga bo an hôpital o tout le monde pe ba masala ni mtakota en hôpital ngana boya na ngokota bon à part wana ndi na bitende sibitima dans le na 4h o akufuma sana bien le toyebo c'est un peu ça. Donc merci beaucoup. Merci. Donc les a bana carte c'est-à-dire moi il y a Solange Mindondo Mastanae pour moi qui ça la bien na mokile ça la rappelle bien parce que soko kufi lelo batu ba rolela yo ndeka banga caméra était quand même que ça allait bien. Voilà, Yaya bonjour. Bonjour. Les condoléances. Merci à vous autant. On a venu ou bien pour eka pour nous qui sont matin. C'est bon ngapi na eka na pour nous qui sont matin ngaza na bandal. Mais tant que mais wazaki déjà triste. Donc c'est que toi bi moi histoire mon ke pour na. Pour ba histoire na été c'est que c'est la TV noir et blanc. Ouais tek ce qui me fait nous que longue ba chanter na fourchette. Biso to bi histoire na pour avant biso ba to musu bazalaki. Mais na histoire na ye biso beto participer ke. Ozara mwana mkibo bana pela mbangu tangu nzembe nuzo bana ko yoko luka kaka mbongo bisenga sengela tango nyoso. Donc théâtre bani maboke wana yo bana mbangu ko tala ya Solange. Je faut tala ye. Hotel teneni moni ba mère wana ba pesa biso ba posa mususu ke so tali na TV bo mona ke mama binu pe faka zabwe. Esa lelo te ya. Il y a les qui au moins azane pe maman mais après c'est rôle jouer pe ta que maman mais biema na e bala na tena idée ba pesi so mère wana so tala e boy na biema na ina makambo sala te maman na pe foza boy wa mère musupe na parler wa azane maman na mère asa bera moko boy caméra zate mo ba tu ba mabe wana ezate mais même na caméra même sans caméra vivaka bongo vivaka bongo gentil plaît aye ba goûter kaza star aye ba te donc mututa solana bien ba ya tout ba solana bien même ba chérie donc yesu ta lela ba ya net ba ya ba posta na bango ya pesa bango on a essayé que déplacer longa banda banda loyati oui mais descend peu ndetinga bona za nga système musicien na Tchakou d'Afrique porte-parole à mieux descend. OK, Tchakou d'Afrique. Ah OK, donc mieux descend bientôt la peine na ezobima album ezomia préambule abel déjà ezobima déjà sur le marché. Ce que yongo bani pe apesi à présenter ba mes condoléances. Oui, mieux descend ayoki nga partir bon parce que za na bon na tanto sola. Ayoki nga kuna biso pe takenga pe nazana mona banda mais comment la lemba. Na yoki yango esaki etaki artiste pe esengaki moi visibilité ça pour la maman o ayebani monde entier dans so yebi to sala ignorance ya wana ko mutema mabe et parce que bato mususu o ba komona yi ngakutu we mususu to bana ko loba na tena e azaki na nga bien tel ke nemi na ngai na matanga ya na ete yo loba bango ndeli po mutasa kufine me okangele kana tina liwa bon tokolo ba mutako zala séance ate mutako zala séance ate pour ani makanisa mutuza yote okoye ba degré yo lingela ka batu mais okoye ba jamais degré ya batu nde ba lingela ka o impossible na ce que muto a raisonné o ya ye beta yina yo na ndenge mo be ka posa propre yino na ndenge mo be ka po émissionner le ka kitoko a oki kanda donc ça dit ye mo po na ye loko silisi et pesa ke kanda pa na yo ayi bango te o sala loko te mais ya yina yo kaka donc ba mère oyo muto aloba mabe po na endeka na lobi c'est ka yine na bandenge nemes selon batu o ba vivana veni mobimba
babeta lisolo malamu mpona mare. Voilà, merci beaucoup. Donc Salima Wako, mon porte-parole dans le monde musical, mais assez déplacé pour n'avoir que Solange Mindondo. Un dernier mot au Nini, parce que à Salébé, la culture congolaise, surtout dans le côté comédie, côté ballet, côté nion, c'est vraiment artiste complète. Donc ce qu'on au Nini, le gouvernement, le gouvernement a valeur à moto. Tobota marabatu, mais toko fa ba combo. Soko sali comme un grand, ba sala ngo grand dengue au sala kiango. Ba sala qui comme un grand. C'est que le gouvernement va respecter combo n'endenge ya sala kiango. D'abord honorer vraiment dans même famille naé, ba la choc. So ba dépenser pe ezana bon soko fait faut dépenser. Mais dès qu'il y a bana qui pe na gouvernement, côté ça pe mbongo na gouvernement, ba kundaye. Ba kundaye, donc ça dit ba kundaye, oku ba kunda bango ba tu asengate. Na mero pe faut ba kundaye. Pour musala oya sali na mboka oyo pe na Afrique biso to komona ka ke théâtre na biso tellement maboke tellement etambola partout donc c'est que bakota kambongo le gouvernement ils aura soin na makambo na. Merci. Sepeli makasi. Merci beaucoup Tchakou. Donc papa na biso to monyo pe nande ozo bandi na kanda nde tozoyeba toza na kanda ya nini kanda ngezo matisa toza na kanda te. Bonjour d'abord, comment on je me présente le nom que Blabera JB. Nani Blabera JB. Blabera JB, neti JB mpiana. Bon, piana, c'est papa chéri. JB Blabera JB. Papa aura surnom, c'est que père na lingare mine. OK. Toza na day, o ezali Lemba Terminus, avenue Lotoi, quartier Kiponza. Tole la maman Solange. Expliquer ngo bien penza. OK. Tole la maman Solange. Wala zali maman na biso, azali yaya, azali maman, azali donc non surtout par rapport que non, toza maman. Nous avons ma mère a piqué Chris Lobby à partir à 14h-15h. Bah, qui n'a na 5 Gabriel. À partir à 5 Gabriel, les cimetières, bah, salier, transfert, na Saint-Joseph, na Bondeko plutôt. Ok, de mon numéro, le long à 5h. Fina maman est moto na Bondeko. Tu as coupé na maman. Pour 5 Gabriel, bango, bah, en contact na 5 Gabriel. Maman est mozala compte. Voilà. Ne sait que non, bah, salier transfert, ne sait que non, mère d'ailleurs. À 5 heures. Nous avons la mère, nous avons la mais tout ça, nous artiste, la mère morale, pas social, quel que soit, la raté, quel que soit rancune, mais pas on a non. Matanga o yango ne panza bango en matière d'argent. Donc gouvernement linge pesa mbongo ba ba bendani masumu kuna kena batune na ANTPC. Côté kuna pe kosiko pa telemi, côté kuna pe to kanse telemi, côté kuna pe boye. Parce que yo loba ni po air yango ne ba ko mabunda po la mbongo. Bon. Au moins mutu soki ozo sala po na matanga o vivre na sima matanga batu po za mbongo wane komi ki mandatiste komi ki oromo luka siko mbongo mutu luka mbongo na propre effort na yo na courage na yo okolinga to luka mbongo po na mutu mo akufi yo ya po bima odondwa te to senga na bango to moni bango ba ya kia de 8h 10h bakei to senga na bango ke non ba s'organiser ba le lango na bango artiste. En plus, à Asian, il y a un bateau, un théâtre, autre bien à ma bouquet. Donc, aussi, on a TV blanc, tu as un toc toc, ceux qui boivent les boucles aussi fouchette. Au tché, au béton, quoi? Quoi, et fou, moi. Couleur et songi. Oh, mon bout, tu as un TV écran, il y a écran, il y a couleur. Il y a un noir et blanc. Né, ma mère, n'a pas de donc, on sait qu'on va s'organiser. Base avant na union o ba union fait la Fox ba la mère qui toko et ça biso bien famille pesa ils ont la poto ba ba la ye et ça to tikeli bango charge que non te non ils ont que ba ko le peka parce que asele ki mboka fo mboka nde kunda ye as artiste c'est ça ba so muto ya rolinga aluka ya mbongo na intérêt ya matanga ya mère na so mindondo ndenge so to ko démarrer. Toko démarrer. Démarrage, ça veut dire que toko manquer. Manquer respect. Dans la vie de démarrage, on est dans un bon terme. C'est dans la logique. Toko manquer respect. Ozala onganan. Pour nous citer pour combattre. Onganani. La logique à battre. On a sa promotion. Toko démarrer mouton royal et la mer na biso na boula za mbongo. Adjang na poche. Pas comme riche. Ça se m'a mis tout cas. Akene so sa neni. Na sima mer na so mindondo. Ndé toko démarrer biso ta ba lemba to ba kuluna to ba play to le la mère na biso to le la mère na so na ndinga kimia na sepe na bino média na ebité soki média ni Congo Victoria
internet to média en ligne internet na CP na bino Congo Victoria moi c'est kitoko yo na mona be sur la belle sur yo en lock Flore Makini charge ba maman mpende naturel j'ai mis ma gros bébé j'ai mis ma gros bébé yo na robengo nini leader ba maman ye charge mais yo siko leader ba maman tala litama oyo tala pexo nzambe na tiko mona non merci beaucoup donc merci beaucoup donc merci tozole la kaka voilà après ça bisous donc merci beaucoup. Voilà donc merci beaucoup à tous les internautes au Batelibso de partout. Vraiment, on a fait l'effort malgré que Naza vraiment malade, convalescente. Je me suis déplacée, na sali de ma manière, na de la bonne image surtout. Ndenge ba réaction ba la quartier zala ki moi hein ko ganga na bête na interview bango par rapport à point de vue na bango na ba artiste on a moni alors le temps ba mususu ba kenda ki réunion et à président Masumu de Brende a ben se bango na les érudits to koye ba suite nini ba lobby par rapport à Matanga parce que déjà il faut pas déplacer corps et longa na mama et mobati ngo na cinquantenaire pour que la bonheur tout. Il y a Solange Mindondo, c'est vrai, c'est une maman, c'est une grande sœur pour la leki, maman pour la bana. Aze école bate belé bazwa elengi ya ko jouer pour na Solange Mindondo parce que tangu bate belé bazara ko tala ba télévision noir et blanc ba kaka ko balu spena bodo balu sango boy so image ki mo betengo mbata papa zongi e belé bazara na ba artiste te belé bazara ba ndako e belé ba ba te ba ko malu ba star mais ya Solange Mindondo bazara déjà star de to perdre mutu moko na théâtre avec social kota balé bo mona ye kota théâtre bo mona ye côté tout bo mona ye to comparer à Solange na nini to comparer na nani parce que azala ki na ba tout tendance confondu na ba leki azovana ba leki na ba ya azovanda oh eloko moko ya ba artiste azawana maka matanga pour la bibi mais c'est ya Solange Mindondo mtabane ko zala wana mama présidente et tous les style ba obsèque nyonso tout ya ba artiste comédie o ba kufaka c'est ya Solange Mindondo maintenant yé moko akufi todo senga ba lela ba honneur ba lela na ba dignité ba lela na ba valeur tout parce que on vient de perdre. Comprenez, outil vraiment la malade, je voulais vraiment naya pour que nazo image. Je crois que ezana no mama kameze belé ya koya, ba te ba ko interview, ba te ba ko loba, c'est vrai. Bon, nous sommes sous par rapport que Irsil Pechanga, son qui n'a géré pour aboyer qui bâtit un micro. Et ça, choix à Moutou. Si on a le micro et pas Moutou, Moutou aboyer au finga étant. Ce qui est le lobe Pechanga, bâtit un micro, aboyer koloba. Il faut saluer le finga. Ça n'a pas de sens. As un artiste, ce que bisou moto, et puis qu'on paie sa valeur. N'a pas artiste, n'a comédien, t'es musicien, t'es n'anyango à couper sa sous-valeur. Donc tout banaliser on a faux débat ba toi commencer en mission oh ici là bas côté ba tiens micro et ça choix na et ça vraiment choix à mutu il faut te bara mutu comment ça la rendre nini est-ce que même ko yala matin boté poser le même micro est-ce que poser micro et lomba linga micro il y a internet alinga ngote est-ce que finga poser lombe non mais pour finga ici en tout cas la CP na ngote na ba comportement ba confrère na ba consort na mususu et ça linga personnellement passif. Voilà, je remercie un grand homme de Londres, donc depuis Londres, Patrick Tomosi, aussi vraiment qu'on distingué à Londres, donc meilleur code quoi distinction. Félicitations à toi, Patrick Tomosi Agassila. Depuis Londres, tu as Londres distingué. Et bon, Anakin, nini. Donc, félicitations à toi, un grand homme. Hein, donc, je répète, Patrick Tomosi Agassila. Voilà, merci aussi à mon boss, JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas. Et aussi, merci beaucoup. Naya Dadi Mabibi, mon condamné commune na Paris. Et aussi, merci beaucoup à Yadavan Toulou de Bruxelles. Joyeux anniversaire, Nayo, déjà. Dani Mouyeng na Paris, donc dada il compliquera moi trop, il compliquera moi mingi. C'était Jérémy Ibé, le gros de la presse congolaise. Merci à Meta, la joie Laetitia, Azaki pour l'assistance. Balobi, balobi kunza milangai. Oyebi ke wa mo Flore Makini si, babi o. Des cuisses électriques na ebité et koninga na tala basa comme nango na yebate. Voilà, merci
convalescente maintenant ça ni temo na bolinganga pe linga binomi. Merci beaucoup l'œil na ma caméra, merci na Darcel. Merci na matino to senga to lela ya Solange Mindono na ba honneur nyonso to kundaye président Masumu sangana na to kanisa sangana na pakosiko sangana ba to lela ya Solange Mindono era ngo yango bokoma wela bambongo toza pe quand to tala bino to ya pe kala ba micro so bo weli mbongo e so pa bino ba responsable makasi bezaka ba responsable makasi na ma metali ba mbongo oyo président Masumu to talo misumi bale nga se be botane sai pour tout le monde m'ambasser pour la vie de loin aye na mbongo mba moko $3000 ba contribuer muta bongo ne to lingi na place président sai na le ba mingi te poso na no funga ma héros bo banga nga makasi bo comprendre ngati. Voilà, donc merci beaucoup, on se retrouve prochainement dans l'événement parce que à Koufika le programme est belé et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. C'était Jemima Ibele, groupe de la presse congolaise. Ça n'est fini. Au revoir. Sur le site, c'est totalement site, c'est 001. Donc tous en number 1, Mukonjabas, il y a 001. Blague de loi sur le Libiso Marambead. Victoria Télévision, Victoria TV, et il y a mon papa Siga, il y a ma donc total la Victoria TV na nenga ilusa na nenga makambo potozo ba news alelo a Elbiso Victoria TV donc aluta continua Victoria certa amen tous ensemble quoi total la Victoria TV ya bino sida bile la confirmer nana roboya donc biso tout s'abonner massivement na nenga idéologie ba européen botondana bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par là donc number 1 na bank tous ensemble sida bilele na nenga ilusa Victoria certa amen.